Bonjour. Nazoye bisala mutu nyonso oyo akotala video oyo ameka kopartagele ngai video oyo parce que nautaki Kinshasa nakutanaki na problème na niveau ya aéroport. Nazalaki na 3 bagages nayaki na vol ya Brussels Airlines mais nakutanaki na couple moko ezwilaki nga koli oyo. Mais tant que tu es à Bruxelles, tu as eu un vol à 6h50, tu as eu vol à 9h25. Croyez que tu as eu un niveau à Paris pour récupérer le bagage Oyo, tu as eu un vol à Kingaï. Mais tu as eu 11h à niveau à Paris, mais tu as eu un bangote. Tu as eu un message Oyo. Na mutu nyonso ako wako partager video oyo pona ko ko récupérer e bagage ona pesa ki na couple wana kombo na ngai ezali Sœur Marie, numéro na ngai ya téléphone ezali 06 13 84 29 72 ou 03 44 56 08 55. Mutu nyonso oyo akotala video oyo bomeka kopartagele ngai yango s'il vous plaît. Peut-être couple oyo ekoko kotombe pe kumona message oyo comme ça bakoka kokontakte nga na numero oyo nga na pesi. Nasengi merci mingi na mutu nyonso oyo akotala video oyo. Merci beaucoup. Bonjour. Nazoye bisala mutu nyonso oyo akotala video oyo ameka kopartagele ngai video oyo parce que nautaki Kinshasa nakutanaki na problème na niveau ya aéroport. Nazalaki na 3 bagages nayaki na vol ya Brussels Airlines mais nakutanaki na couple moko ezwilaki nga koli oyo. Mais tant que tu es à Bruxelles, tu as eu un vol à 6h50, tu as eu vol à 9h25. Croyez que tu as eu un niveau à Paris pour récupérer le bagage Oyo, tu as eu la Kingaï. Mais tu as eu 11h à niveau à Paris, mais tu as eu un bangote. Tu as eu un message Oyo. Na mutu nyonso ako wako partager video oyo pona ko ko récupérer e bagage ona pesa ki na couple wana kombo na ngai ezali Sœur Marie, numéro na ngai ya téléphone ezali 06 13 84 29 72 ou 03 44 56 08 55. Mutu nyonso oyo akotala video oyo bomeka kopartagele ngai yango s'il vous plaît. Peut-être couple oyo ekoko kotombe pe kumona message oyo comme ça bakoka kokontakte nga na numero oyo nga na pesi. Nasengi merci mingi na mutu nyonso oyo akotala video oyo. Merci beaucoup.